trafic eleki yango na normal tobandaka na 19h mais nakomi un peu na retard pour trafic na nzela vraiment eleki et puis na journée ya biso ya lelo na Angleterre mbula ebeti ya kosakana te mais tokumisi nzambe mpe topamboli nzambe mpona kokutisa biso encore na butu ya lelo ke tokutana ngai na bino bandeko na ngai na bénir bino vraiment abondamment na nkombo ya nzambe na bénir bino na nkombo na Yesu Masiya tika te message oyo ya butu ya lelo nzambe apesi biso privilège ya kokutana na bino oyo nzambe apesi biso mapamboli ke tomona journée ya lelo oyo ke bandeko mosusu bazwi journée wana te biso toleki bango na eloko te ezali kaka une grâce ezali privilège nde nalobaka toujours oyo nzambe apesi biso ezali opportunité ezali amour mpo tomona journée ya lelo bandeko mosusu na bamoment oyo baza na bambeti hôpital bazokoka même pas kolia baza na bacondition moko eza critique et puis bandeko mosusu bamoni même pas journée ya lelo ezalaki badernier jour na bango oyo bakufi me ngai na yo ndeko tozwi chance ntina moment oyo ekobana ntongo nzambe abateli biso na bambiscade na nzela na batransport kobima biso nde tobimaki nzambe abateli biso ntina moment oyo ke tokutana il y a de quoi mpona koeleve nkombo na ye bandeko mosusu baza na baprison na bacause moko injuste surtout na bapays oyo ezali démocratie ezali te oyo bakangaka bato kaka pamba bato mosusu baza na baprison wana neti bamboka lokola bacongo me ngai na yo ndeko tomonani encore toglorifie nzambe na faveur oyo nzambe apesi na grâce oyo nzambe atie na kati na biso mpo toza na moment ya grâce toza na moment ya grâce toza na moment ya grâce oyo Jésus Christ asopaki makila na croix mpo na biso sans plus tarder nakoloba ke tokokitisa molimo mosantu aza na kati na biso ya message ya butu ya lelo oyo saint esprit apesi na kati na biso tika te molimo mosantu amitonisama na kati esiko molimo mosantu ye nde aloba na place na ngai ngai nakita po te message oyo soki alobi na place na ngai ekozala plus na understanding ke bino bandeko na nga bokocomprendre eloko nini évangéliste Nicole Marani koloba na butu ya lelo yango tokosenga molimo mosantu nde ye arene na kati esika oyo makila na Yesu yango nde rene na kati esika oyo makila na Yesu mpe yango nde rene na bandako bandeko na nga nyonso esika bovandi oyo bozwi opportunité ya kotala nga na butu ya lelo na nkombo na Yesu tika te toleka na kosambela toglorifie nzambe wana tokitisa makilani na kati na écran na biso na bino bandeko boza kotala nga partout dans le monde na bandeko oyo toza na bango na kati ya Congo synthèse makila na Yesu nde rene na kati na biso tika te tosambela. Je bénis ton nom Seigneur na kumisi kombo no nzambe po to yozali alpha et omega yozali le beginning et le end Seigneur yo ndopesi ngai privilège ya kotema mpona koya kopesa message na yo na butu ya lelo nzambe message na yo ya butu ya lelo oyo ke kokangola quelqu'un quelque part au moins na yo moko azalaki na bacondition moko ezalaki vraiment ya bacritique mais ntango akoyoka message oyo opesi biso molimo mosantu ekokolisa ndeko wana na molimo nzambe na ngai nasengi ke prière dans message à butu ya lelo yo loba plus likolo na ngai nga nakita Seigneur nasopi makila na Yesu na kati ya message ya butu ya lelo pawa nyonso oyo ezali kokonfese nkombo na yo te pawa nyonso oyo ezali ya baprincipauté pawa nyonso oyo ezali ya molili pawa nyonso oyo ezali ya monde ya sorcellerie nazali kozwa puissance nango nazali kodistraire yango na nkombo na Yesu pote nzambe yo pesi biso opportunité yo pesi biso privilège yo pesi biso puissance yo pesi biso pouvoir ya ko marcher sur les scorpions ya ko marcher sur les serpents nzambe naza ko autorité na ko break ba power nyonso ba principauté nazali ko break yango pe nazali ko destroy yango na kombo na Yesu tika te makila na Yesu erene na kati esiko nga nazali na Congo synthèse erene pe na kati esika bandeko na nga nyonso bazali na kombo na Yesu Masiya amen amen. Message na biso ya butu ya lelo ezali sur Genèse 37 verset 20 à 28 ezali histoire sur la jalousie erenia à l'époque avant Jésus-Christ mais ti lelo jalousie ezali toujours na monde tozali ko vivre mitema mabe
ya jalousie ezali korégner toujours. Toye tokuti yango bakoko na biso batikaki yango biso mpe toye kokuta yango mpe bato baza kocontinue toujours na mitema mabe. Jalousie ezali ndenge moko na mutu oyo azali na molimo ya bondoki. Po mutu azali na bafruit ya bonzambe akoki jamais kozala jalouse. Mutu azali na bafruit ya bonzambe akozala toujours mutu moko aza na amour ya bato. Akozala jamais na jalousie, akozala jamais na koyima, akozala jamais na contester komona bozwi ya moto. Akozala jamais na yango, akozala jamais na haine. Comme on a dit kozala toujours amour parce que ba fruit ya bonzambe ezali nde bolingo. Mais jalousie eleki na kati ya biso bata mokili na ndenge moko ya kosakana te. Histoire comme il se répétera dango toujours. Na tanga bakoko na biso avant Jésus-Christ, jalousie ezalaki. L'histoire se répète toujours na moment où on lisusu jalousie ezali toujours. Lelo tikateke to le kana kotanga ndeko na ngai soki yo ozali kolanda ozali kotala ngai zwa Bible na yo fungola yango na page nde na komi wana eza na Genèse 37 verset 20 à 28. Message o Nzambe atie biso à cœur na butu ya lelo sur l'histoire ya Joseph. Comment bandeko na ye batekaki ye di à cause ya jalousie. Yango nde lelo tokotanga na butu ya lelo. Soki ozali prêtre zwa Bible na yo totanga ensemble to ebeloko ni Nzambe alobi na biso na butu ya lelo. Let me read. Je lis au nom de l'Éternel. Genèse 37, versets 20 à 28 et le Binabisoboué. Venez maintenant, tuons-les et jetons-les dans une citerne. Nous dirons qu'une bête foreste l'a dévoré. Et nous verrons ce que deviendront ces songes. Na 21 lobby, Rubin entendit cela et il le délivra de leurs mains. Il dit, ne lui ôtons pas la vie. Rubin leur dit, ne répandez point de sang, jetez-les dans cette citerne qui est au désert et ne mettez pas la main sur lui. Il avait dessein de le délivrer de leurs mains pour le faire retrouver vers son père. Na 23 ans balobi, lorsque Joseph fut arrivé auprès de ses frères, ils le dépouillèrent de ses tuniques, de la tunique de plusieurs couleurs qu'il avait sur lui, ils le prirent et le jetèrent dans le citerne. Cette citerne était vide. Il n'y avait point d'eau. Ils s'assirent ensuite pour manger. Ayant levé les yeux, ils virent une caravane d'Ismaélites venant de Galade. Leurs chameaux étaient chargés de romantes, de baumes et de myrrhe qui transportaient en Égypte. Alors Juda dit à ses frères, que gagnerons-nous à tuer notre frère et à cacher son sang? Venez, vendons-le aux Ismaélites et ne mettons pas le main sur lui, car il est notre frère, notre chair, et ce frère l'écoutèrent au passage de méchants médianités. Ils tirèrent et furent remontés Joseph hors de la citerne, et ils le vendirent pour 20 cycles d'argent aux Ismaélites qu'il a menés en Égypte. Ce qui est quitté Mouké, Rubin revint maintenant au square à 28. Ce qui est quitté Mouké à la citerne, et voici Joseph n'était plus dans le citerne. Il déchira ses vêtements, retourna vers ses frères et dit, l'enfant n'y plus et moi, on irai-je. Ils prirent alors la tunique de Joseph et, ayant tué un bouc, ils le plongèrent la tunique dans le sang. Ils les envoyant
à leur père la tunique de plusieurs couleurs en lui faisant dire, voici ce que nous avons trouvé, reconnais si c'est la tunique de ton fils ou non. Amen. Si on a bâti ici un peu verset pour la compréhension. Histoire aussi total ya bien et ça dit histoire sur la jalousie. Histoire il y a jalousie oh OK ba frère oh ba botami papa moko bazaki nango sur ndeko na bango ya mobali. Pourquoi bazaki na jalousie sur ndeko na bango ya mobali? Ndeko na bango ya mobali Joseph azaki na âge à 17 ans. Azaki na ka mwana mukie. Mais bandeko na ye bazalaki vraiment trop jaloux na ye. Pourquoi bazaki jaloux na ye? Parce que mona ke papa aboti bango alingaki Joseph mingi. Et puis Joseph azalaki mwana moko un peu différent na bango azaki na mayele mingi. Et puis ba ko réfléchir na ye ezaki différent na bango. Ba makamne azaki ko sala on dirait mkolo moko boy. Et puis Joseph nzamba alingaki mingi. Nzambe azako pesa ye ba songe. Ba songe na ye peut-être azaki au-delà même. À chaque fois que Joseph a eu songe, azaki koyebisa na bandeko na ye. Azaki na ye motema mabete na bandeko na ye, azaki koyebisa toujours na bandeko na ye ba songe azaki kozwa. Alors bandeko na ye bakomaki trop jaloux na ye. Bakomaki trop jaloux na ye, ba comploter. Ba moni ke comment mwana oyo toujours alingi kozaleti supérieur na biso. Baba kamnaye papa pa lingi e mingi papa na bango alingaki Joseph mingi azaki ko considérer Joseph azaki ko tia kutu Joseph na place net il y a le fils aîné et pourtant Joseph azaki leki na bango no azaki na 17 ans alors bandeko na ye bazaki ko linga ite bazaki na en moko ezaki na niveau moko ya ko sakana te bazaki ko sepela na makamno so Joseph alobaka te bazo mona ke ba songe à Joseph tanga pesaka ba makamne so alobaka ezali kokokisama et puis papa na bango alingaki e mingi jalousie esika ekotaki ba moni ke papa na bango azako favoriser ye soto tangia wana explication et lobi boy la favoritisme évident dont Joseph était l'objet et sa désignation t'a cité comme fils premier-né. Donc papa na ye azako zoye même azako considérer le la fils aîné tellement mwana azamaye le mingi tellement mwana azaki ba makambo moko différent na bandeko na ye et puis Joseph azaka mwana moko oyo azaki toujours kele ko batela ba pate ba nini ba troupeau ya papa na ya famille ya papa na ye mais bandeko ne bazaki ko linga ye te bandeko ne ba komana motema mabe na Joseph. Papa na ye pourquoi lingaka ye papa na lingaka ye mingi po azali mwana oyo yazo abota ye na ki vieillesse et puis azaki mwana moko oyo azako mwana ye vraiment différent et puis papa na ye ayiko sala ye tunique moko ya plusieurs couleurs selon tunique na ne papa na ya salaka selon explication po na ye azako zo Joseph na place azo considérer le la chef on dirait azali chef ya famille papa na azo pesa ye kibokondi déjà na kati na ye ezali ndenge mona kati ba famille tozalaka okomona bobotami na bana bobotami libumu moko mais jalousie ezali ko régner na kati ya libota OK nzambe ondenga sali mokili apesa mutu nyonso nani opportunité apesa mutu nyonso opportunité mutu nyonso azana don na ye mutu nyonso azana na capacité eloko boko nzambe a placer na kati na ye. Ça ne sert à rien à ta famille, tous la kana molimo, il y a jalousie bituni biso. Tala histoire o ya Joseph bande ko na e propre bana papa na ye. Bazana enya ndeko na bango po ndeko na bango ko nzambe apesa e pouvoir ya ko nzambe za ko pesa e ba songe et puis ba révélation nzambe apesa e pouvoir makasi na liko azaki mwana moko donc azaki béni na ndenge moko ya ko sakana te et puis papa na ye alingaka e mingi soto tangi na tokiti muke na ba explication wa et ko loba na biso lobi lisusu soto ke na verset 4 à 5 na lobi ses frères virent quelqu'un peur l'aimer plus que eux tous et ils prirent en haine et ils pouvaient lui parler avec amitié. Donc ba moni ke papa na bango alingaki Joseph mingi
koleka bango. Et si kapisa haine et kotaka makasi. Et puis Joseph, chaque fois, ba révélation nzambe azako lakise ba songe on nzambe azako lakisa ye ezaki kozala toujours ba songe oyo ezali kokokisama. Bande kone jalousie ekoti na bango ba comploter balobi ke faut tosala ye mabe. Ba kopesa ke écoute kombo bazo penga ba comment ko benga ye le faiseur de songes. So ba moni azali koya ba bita le faiseur de songes azakoya. Ezali ndenge moko na kati ya ba famille wana tovandaka ndeko mususu bozomona ndeko la bino mususu azosala ba makambo ya malamu. Nzambe apprécier pouvoir ya kosala makambo ya malamu. Makambo nyonso asalaka ezaka malamu. Omona jalousie ekoti na kati ya famille misusu omona tamso ke akote lui-même ndeko na ye bonganga po asala ye mabe. Poka nini amoni ke ndeko na azana étoile. Amoni ke ndeko na azana makambo ya malamu. Donc makambo oyo ezali kosama tanga bokoko na biso ti lelo oyo na ba 20e siècle oyo toza ko vivre yango. Il y a toujours jalousie, il y a toujours la haine. Na bana oyo babotami libumu moko papa moko mama moko. Baza koyoka na te. Nani Joseph azaki demi-frère, il y a ba Rubin. Mais akile ki na bango quand même bazaki même père. Baki makila moko. Mais t'as la jalousie, mwana ya muke à 17 ans. Asali binodine. O boko sa moté à mabe po azako pesa ba révélation oyo, ba songe oyo nzaba zako lakisa e, ba songe ezali vrai. Nzaba zako lakisa e ba makambo oyo ke nzaba zo lakisa élévation na ye. Alobi da bandekone ke na mona ki boye, élévation na ye kozala boye, bandekone ba koti jalousie. Pona ko sala e mabe. Soto kitia wana na verset na 37 verset 5 à 10 et le bien. Le rêve que Joseph rencontrait exacerberait l'hostilité de ses frères. Les secondes lui valant même une réprimande paternelle. Le symbole de ses rêves ne soulevait aucune difficulté d'interprétation, il annonçant clairement l'élévation du fils favori à un statut de dominateur sur ses frères. So total en total na verset 8 10 na ndenge zoloba. So total yango na verset 8 ande to moni je lis un peu au nom de l'Éternel et lobi ce frère lui dit est-ce que tu régneras sur nous, est-ce que tu nous gouverneras, et il haït encore davantage à cause de ces songes parce que ni nzambe kaka lakisaki frère na bango songe que à cause d'une autorité likolo na bango à cause d'une autorité ya ko gouverner au-dessus na bango en ekoti bandeko na ye bana ya papa na ye propre ba koti jalousie pona ko sala leki na bango mabe ba comploter ya ko teka leki na bango na Égypte totanga na histoire na ngoto kita so totali sikoyo na explication épaisse ici sous na verset 10 il y a explication à 11 lobby gardons le souvenir de ces choses contrairement à ses fils qui rejetèrent immédiatement toute interprétation de rêve et qui se montrèrent encore plus amers. Donc ba rêve na ine ce sera lobby na bandeko na ye bandeko ne mona ba koti motema ya mabe ba komi na plus amer ya ko yina ndeko na bango soto kiti na verset 19 ndenge lobi soto bi ke to tanga yango poto yeba mabe oyo bandeko musu bazana ona kata bandeko ya ba frère na bango na ba sœur na bango soto ke na verset 19 nango ndenge lobi il se dire l'un à l'autre voici le faiseur de songes qui arrive baba do benga ekutu ketala moto oyo mukonoso alotaka ye wana azali koya oyo nzambe toujours apesaka ye kaka ba message ya ba songe ba koti jalousie na leki na bango propre ba yini ndeko na bango poka na ba songe oyo nzambe azako lakisa n'est-ce pas na Joël nzambe alobaki que bana bino bako prophétiser bako mona ba songe ba vieillard même nzambe alobaki yango et puis nzambe alakisa toujours des choses cachées nzambe azali ko révéler ngo na Joseph mais bandeko na ye basaki content na Joseph te ti bakeka koteka ndeko na bango so totangi na kati ya Bible awa histoire ya jalousie ndeko oyo zali kotala ngai
pourquoi kozala jalouse na ndeko na yo obobotami makila moko? Pourquoi oko comploter dem su olinga kosala ndeko no mabe kaka po omoni ke ndeko no tam susu azana likambo ko oyo ezali na kati na ye oyo nzambe tam sa pesi elem susu pouvoir moko boye yo koti jalousie ole ya kolinga ndeko na yo yo komi na mitema mabe misusu bakotaka même bonganga pona kosala mabe na ndeko na ye akolinga même lem sa freiner vie ya ndeko ne pa moni ndeko ne azana étoile moko nzambe atie likolo na ye akokota bandila ya mabe pa freiner ndeko na ye. Est-ce que ezali malamu pona kosala ndeko no mabe? Ezali malamu, eza malamu te ya koyina ndeko no ka pour rien. Ndenge Joseph mwana muke ya 17 ans, ban grand frère na ba ndeko na ye propre, ba yokani ke basala ye mabe. Eza malamu te bandeko na nga, il faut que tozala na bolingo. Nzaba bi na biso ke aimez-vous les uns les autres. Et loko o eleki munene na kati ya commandement ya Nzambe comme amour na les 10 commandements ya Nzambe et loko eleki bolingo ezali te. Bolingo ya kolinga ndeko na yo, ya kolinga moninga na yo ezali te. Amour ezali loko liboso, c'est ça Jésus-Christ par son amour akitaki na croix pour que biso tozala sauvé. Pour que biso le tozala na tango ya grâce. Il y a pas qui makilane si c'était pas pour l'amour alors que jamais na croix alors pas nzamba ninga ki biso mingi ya ki tsaki mwana ne na croix alors yondeko o bobo tami libumu moko ata bosa ba camarade pourquoi cause na jalousie pourquoi ko applaudir cause ya ndeko te to ya moninga te pourquoi ko linga o sala ndeko na yo mabe po moni e kaka azali malamu pourquoi ko luka offre ne vie na ye tala sikoyo lokola Joseph azalaki ka mwana ya promesse so to bike to tanga o azaki déjà na ba bénédiction le boko na nzambe azalaki likolo na ye so to kitina sorry about that so to bito kitana explication awa selon so to kitina na nini na verset 22 de so bito tanga na kati ya Bible lobia attends Rubin leur dit: ne répandez point de sang, jetez-les dans cette citerne qui est au désert et ne mettez pas la main sur lui. Parmi kaka bango, ba frère na ye, mususu nzaba koti na kata motema na ye. Omoni mwana bilaka zaka mwana bilaka. Batu mususu na vi ba kolaka na bandaku ya ba papa nourricière ou bien ba mère nourricière. Au moins tam baza ko maltraiter yo ko peso ba misale belenzo ka bazo ka baza ko nyokola yo baza ko nyokolo te o bona ya bango tam subana na bango ba vandi basaka misale te bazo ka mona moko ba pesa ke musala na ndako bana tongo tibutu kaka ye mutasala ka musala moko mona mwana na lobi akomi fruit ya malamu tam sutanga okene libala yenda koyeba ko tenir libala na ye pona nini yo mama ono zako kanisa ke ozala ko nyokola ye nzoko ozala ki no ko nyokola ye te malheur musu na mokili o to mona ka yaba bakake malheur musu eyaka après et comme ka bonheur yo nyokola ke o yo bana oningi bango basaka misana ndako te ozaka musala zo pesa na mwana ya mbana ko ba bitinda bana tonga ko sala ko koma bandako banini ba toilette ko sukola ko lamba misala ya makasi zo pesa ka na mwana ya mbanda esala maka mingi yo zo kanisa ke ozali ko pinire me omona mwana na lobi yenda kozala fruit ya malamu yenda tanga okene libala na yenda koyeba kovanisa libala na ye siko o gagner nani o azali bénéficiaire nani mwana bazali ko nyokola mwana bazali ko tinda mwana bazali ko beta ye wana ake kozwa libala moko ya malonga avant na kata libala okota na ndaku ne propriété okota na kata ndaku na yebi ko lamba mais yo mama o ozali ko nyokola kanisa ki ko ozali ko nyokola ye nzoko ozali ko nyokola ye te. Il y a des fois qu'on y a comme monsieur Zalaka au monde a bonheur et qu'on l'a dans sima. Au monde a boya yo zako tsa ba quoi ba princesse soit no romona à quel libala ayebi ko lamba te ayebi musala te ayebi loko moko te alamba kana ba livre. Moi pas vendre kata libala et ko zala te. Ponini ayebi musala ya ndako te le bala lo mona libala e kufi. Siko buta bénéficier nini? O bénéficier nani? Moi no boni okolaki. Ezandenya moko na Joseph bande kone ba yini pour rien bazune de kona ba kamati de kona ba ke ko teka ye pona nini
kaka azali kopesa basonge basonge nzambe azali korevele ye oyo ezalaki basonge moko vraiment vrai oyo nzambe mpena ayaka bamakambo oyo nzambe aza koloba mpe eza kokokisama bandeko ne bayini ye ndenge nzambe apromettre baélévation likolo na ye mpo azalaki mwana ya promesse azalaki mwana moko aimé par son père papa ne déjà apesaka ye déjà pouvoir mpo papa apesaki pouvoir aza koconsidere lokola mwana ya suka te aza koconsidere lokola leki kuta aza kotia ye lokola fils aîné asalela ye mama elamba tunique moko ezali na multicolore multicala nde bangle balobi eza lokola neti bapesi yo costume moko ya kimokonzi balatisi likolo no donc bapesi yo kimokonzi moko oyo eza ya kati ya famille nzoko ozali kaka leki ya mosika bayaya bazali me nzambe aponaki bayaya wana te baponi leki po apesa ye pouvoir wana alors fo tozala na bolingo tala lelo ta bazwi mwana oyo bake koteka ye so tobi tozonga na écriture awa nde bakendeki kodélivre ye tika te totanga sur lui il avait de saints et de délivrer de leurs mains pour le faire retrouver vers son père. Na 23 ans, balobi, lorsque Joseph fut arrivé auprès de ses frères, ils les dépouillèrent de ses tuniques et le tunique de plusieurs couleurs qu'il avait sur lui. Ils le purent et le jetèrent dans le citerne. Cette citerne était vide. Au bon citerne, normalement, citerne, il fallait un amaï na kati. Mais bakuti yango ezalaki vide. Parce que nini azalaki toujours mwana ya bilaka nzambe azali toujours continuer ya ko supporter le boko na nzambe ezaka toujours likolo na ye comme pelem soki mai ezaki na kati tamsu nde na nde babokaki ye na kati wana tamsu pa kokai kokufa mais mai ezalaki vide batie na kati ya citerne wana alléluia ye tika te to continuer na kotanga sima balobi awa na vergeli au nom de l'Éternel balobi lisusu na verset 25 na balobi ils s'assirent ensuite pour manger et enlevé les yeux ils virent une caravane d'Israélites venant de Galade leurs chameaux étaient chargés d'aromates de baume et de myrrhe qu'ils transportaient en Égypte. Alors Judas dit à ses frères que gagnerons-nous à tuer notre frère et à cacher son sang? Au moment que le deuxième décolle, sous abengi Judas, a lobi sous la bande déconne, a lobi que ça ne sert à rien que to bomale qui n'a biso, to ko gagner ni pour faire couler sang na ye. Et ça n'a tina monte to bomane déconne biso. Rubin na Judas, ba frère mi balé, ba comme contre nini, ba comme contre complot on va sala qui pour na ko boma Joseph. Nzamba touchaka toujours mitema ya bata touché parmi mibale wana baboy ke baboma ye babi ke vomi ekutu ke to teka ye ole ya ko boma ye bandeko na bandeko musu bakota na mabele bikolo ya bandeko na bango propre bandeko na bango propre alekisi ndeko na ye likolo ya bozwi abomi ndeko na ye likolo kaka po amonaki ndeko na ye azali na étoile abomi ndeko na ye ayinika ndekone po ndekone za ko pesa lemso olabuki na tongo lobike na loti nzabala kisinga boy tant lemso oyebise son joie ya moni yango mabe o pourquoi ka ya lota kaka pourquoi ka mukosa memba kaka o nga na moni boy o nga na loti boy mais nzamba lobaka toujours na boya ye nzamba pesa comme toujours ba chose qui est cachée alobaka toujours na ba nenda ba révélation alobaka na biso toujours na ba songe des choses qui est vrai nzamba lobaka toujours alors ba ndekone mi balé wana ba moni ke ça ne sert à rien que to sopa makila ndekona biso vaut mieux kutu lokwa to lingezo lokwa to zana en na ye lokwa to zali na mtama be na ye vaut mieux to teka ya ta na batu oyo ba commerçant oyo oya ba commerçant oyo bazali koya ba Ismaélite ba somba na bango ye ba mema ye comme ça en Égypte comme ça biso to mona ka ye lisusu te. Et ne mettons pas la main sur lui, car il est notre frère, notre chair, et ce frère le coûtèrent. Au passage de marchands madianités, ils tirèrent et furent remontés Joseph hors de la citerne, et ils le vendirent pour 20 cycles d'argent.
aux Ismaélites, qui l'amenèrent en Égypte. Baye ko bibisa de kona na kata siteur noana bazune de kona bango batekiye. Bakamati Joseph mwana ya muke à 17 ans, bakamati mwana na leki na bango de kona bango propre batekiye. De kona ngai yo za kolanda ngai. Ba makambo to za ko mona même na vie à lelo, na vie quotidienne à lelo to za ko mona ngo. Okobona mutu mwa ya famille alinga yende abibisaka mutu na kata famille ba misusu nyonso balandaka kaka na nsima mbongo soki azwa ya moyeke soki mpe ya ndenge nini alekisaka kaka bato mona kata famille bato bakufaka kaka bato bakufaka kaka ezali ndenge moko na ndenge batekaki Joseph omona kaka bato bakufaka kaka mpona nini jalousie bozwi ndeko na bino propre boteki ye eza ndenge moko bato misusu bakendeka ke na bonganga wana ezali kutu na ntango wana à l'époque bazali koteka bato na l'air wana mais siko na ntango ya lelo mutu mosusu soki azali mote ya mabe aza trop jaloux na ndeko na ye akokabata ndeko na ye ake akoti na ndako ya molili ake na bamarabo ake na banganga mpona kolekisa ndeko na ye bandeko mosusu bakota mabele likolo ya bandeko na bango propre ya makila bandeko mosusu vi na bango ebeba likolo ya bandeko na bango propre. N'est-ce pas les autres comme on a payé kaka na 20e siècle oyo biso bato to vana poto a o mona ndam so to nganda kuno na Congo o tikanda kuno na famille tango kei boni to landa na ba internet ba boma bango likolo ba bien na ye moko ake na Congo ba ndekone ba yokani po ba sala ye mabe ezaka na Congo ka te ezana ba payer belé o même pe na ba mindelo to vandia ba mindele miso mona bo mindekone ka pona jalousie poni amoni ndekona ye azali étoile aboni ndeko na ye makambo nyonso ya malamu ezalaka kaka ye akoti jalousie na ndeko ye tamisa atieni ndeko ne poison abomi ndeko na ye tamisa abomi ndeko ne na stabbing na mbeli tozomona yango pourquoi tozala motema mabe tozala biso bapassant na kati ya mokili oyo pourquoi koyinana pourquoi kosenga na nzambe ete alakisa yo don na yo ezali nini pourquoi kosenga na nzambe ete nzambe oyo akela mokili apesaka biso ba richesse apesaka biloko nyonso yenda akela likolo na se pourquoi kosenga epa na ye te kozonga epa na ye te pourquoi kosala ndeko no mabe mwana ya mama na yo mwana ya papa na yo cousine na yo cousin na yo pourquoi koyinana pourquoi bana ya libota moko koyinana likambo ezaka na ntango akala mais ti lelo oyo eza kosalama l'histoire se répète toujours. Likambo oyo sorry likambo oyo ya Joseph bateka na ba 1897 eza lelo te mais likambo ne se répéta soto tali lisusu ata ba esclave o balongola na kati ya Afrique pona ko mema bango na ba pays ya ba Amérique na ba Amérique ba Afrique ba Amérique du Sud nini ba pays ya ba Jamaïque ba boka nyonso ba pays ya South America ba Amérique du Sud wana bato wana nyonso ba frère na bango misu ba parents na bango misu pe bateka bana bango ba ndeko misu pe ba frère misu pe bateka ba ndeko na esclavagisme et puis ti lelo pe na toza koyoka ba frère misu so bakoti na nzela ya ba boka ba arabe baza koteka bato tolandaki yango na Arabie Saoudite soki na Libye ba Libye bazoteka ba africain noir o baza koya bazoteka bango na esclavagisme wana nyonso ezaka mitema mabe ba haine. Pourquoi toza na amour te pourquoi toza na amour du prochain te pourquoi koza na haine olingi komona bozwi ya ndeko na yo te koyina ndeko na yo ndenge mwana oyo ya moke batekaki na bandeko na ye bayokani ke toteka ye vraiment nzambe asengi na biso ke toza na bolingo mwana mama na yo mwana ya papa na yo cousin na yo cousine na yo ami na yo linga ye toza na NT tozomona yango pe na ata na baboka Congo toza komona peuple aza kokufa baza koboma ba peuple lokola banyama mais ba misusu groupe moko ya bato bayokani na bango baliaka na bango ba richesse na bango bandeko na bango bakufaka ezali ndenge moko mpona ni ezali haine bato baza kokufela kaka bozwi ya mokili bato baza kokufela kaka ba richesse ya mokili baza kotala façon ya biso bata mokili te toza bapasa na mokili biloko nyonso ya mokili ekotikala nango biloko to eza nango vanité de vanité
Biloko nyonso ya mokili eza nango vanité boyini ndeko na bino boke koteka ye en croyant ke vi na ye ekosuka soki akei vi na ye esili. Or ke lokola azalaki mwana ya promesse, nzambe loboko na ezalaki toujours likolo ya Joseph, nzambe miso na ezalaki toujours likolo ya Joseph. Soki nzambe alobi na mutu na mokili, so nzambe asatiaki loboko na ye likolo na yo, ata mokili bata mokili ata famille bakomplote basali makambo mabe ndenge nyonso likolo na yo bakolonga te mpo ozali mwana ya promesse, ozali eme ya nzambe, loboko na nzambe kozala toujours likolo na yo. Nzambe bana toujours kobomba yo na sa mapapu na ye, nzambe miso na ye kozala toujours likolo na bana toujours koprotege yo. Ata ba circonstance yango ezali ya modèle nini, ata ba moment yango ezali difficile a ndenge nini, nzambe akobimisa yo toujours. Eza ndenge moko na histoire ya Joseph. Histoire oyo esalaki nga pasi makasi etant que moboti ya komona bana ya libumu moko baza na haine ya koboma ndeko na ya koteka ya se compléter ke toboma ye tobimisa makila ya ndeko na biso misusu nzambe atouche bango mibale babi te toboma ye te akwasa sœur toboma ye, c'est mieux que tokomata ye ka toteka ye bazwi ndeko na bango propre bateki ye. Histoire à Joseph. Glory be to God. Si tu as continué na histoire, tu continuer. Si tu kitia wa elobi lisu soit aboy. Attends. Na 25 na 26 elobi je lis au nom de l'Éternel. Je lis au nom de l'Éternel. Juda dit à ses frères que gagnerons-nous à tuer notre frère et à cacher son sang? Venez, vendons-le aux Ismaélites. Dès la Tangakiango, surtout qui dit la verset 28 et lobby, passage de marchands, madianités, tireurs et furent remontés Joseph hors de la citerne et ils vendirent pour 20 cycles d'argent aux Ismaélites qui l'amena en Égypte. Et puis donc ici la 29 et lobby, Rubin revint à la citerne et voici Joseph n'était plus dans le citerne. Il déchira ce vêtement. Ndekonae oyo amekai ko défendre ye. Itango ba ndekone o mususu ba tikalaki na sima, bateka ki Rubin azalaki te, Rubin absence ne zalaki. Rubin sera ye akuti ke leki na bango, ndekona bango mobali déjà basi bateki ye. Alors Rubin asaki nini? Lokola ye pe azaki na kati ya complot wana azui kaka vêtement na ye soto tangi na explication à Genèse ya nini ya Genèse d'abord ya Genèse 37 à 28 et lobby 20 cycles d'argent c'était le prix moyen d'un esclave au cours du millénaire avant Jésus-Christ. Donc mbongo o bango batekaki Joseph à l'époque ezaki bambo montagne bambongo oyo bazala koteka ba esclave na millénaire avant que Jésus-Christ aille. Même si la plupart des esclaves faisaient partie de butin de guerre, le commerce d'esclaves privés était aussi courant. Donc bazali ko même esclave wana o bazali koteka ndenge explication za ko pesa bazaki même pe ko kende ko bazaki ko utiliser ba keleketa musu soki guerre ezali bazo zwa bango bazako utiliser bango. Si vous avez quitté l'explication, il y a verset 37-29, ndenge Rubin, son frère, o azala ki absent en bateka ki ye, ndenge azo ki vêtement na ye, a pasola ki ango, let read. Et le biabo. Rubin déchira ce vêtement, même s'il était absent au moment de la vente. Il serait tenu pour responsable de la perfidie. C'est pourquoi il s'assoit à la stratégie de ce frère pour couvrir le forfait sur le verset 30-35 et la Genèse 30-35 et puis ses explications. Rubin lokola ye ayeba ki histoire lokola participa ki pe na complot wana ayeba ki histoire na ki comploter malgré la présence na ye zaki tant bateka ki ye amona ki kembo pour couvrir histoire oyo ndene to ko pesa explication pa ya papa et pas papa la biso Jacob vaut mieux que to pasola elamba na ye eloko ni basalaki bazui elamba ya ndeko na bango ba pasola ki yango
l'explication de Elohim bazui elamba dekolanga pasol babomi nyama bazui makila baverse likolo ya elamba wana tika te totanga pour te comprendre elobi aboye. Il déchira ses vêtements, retourna vers ses frères et dit, l'enfant n'y plus. Et moi, où irai-je? Ils prirent alors le tunique de Joseph et ayant tué un bouc, ils plongèrent la tunique dans le sang. Tala maïle babé à famille, bandekone propre. Baboni qui explication de te ça dans ndako. Pour azali enfant aimé à papa, explication de te ça. Vome écoute que to zoka idée yako kamata nyamato boma to kotsa makila na ilamba na ye deto que le kolobake nyama boma qui est nyama leye. C'est ça ses frères ils ont comploté contre Joseph. Il envoya à leur père la tunique de plusieurs couleurs en lui faisant dire voici ce que nous avons trouvé. Reconnais si c'est le tunique de ton fils ou non. Alléluia. Ba memi elamba wana ba ke la papa ba ko papa ba ngo moko muta salaka tunique on a pona mwana na ye aibi tunique ya mwana na ye aibi valeur ya elamba ya mwana na ye o ezaki na mitukala o ezaki na ba couleur ebele ba memi on papa la bango ai amona soki penza tunique oyo yango bango ba trouver ngo na kati ya makila papa la bango tanga moni aboni kabi oui à reconnaître elamba ya mwana na ye papa wana azalaki yete. Oh my God. Tala histoire oyo bandeko propre o bazali ko sala na bandeko na bango bandeko propre o bazali ko se comploter pona ko boma ndeko ya yo moko oyo mwana ya mama na yo ndeko na yo propre makila na yo to camarade pas ali famille pona no sa camarade no mabe pona no za na jalousie na camarade pourquoi on a haine ba camarade musu ba boma ba camarade da ba kota mabele likoloni ndamsu camarade wana azana bozuye nzaba pese chance azana ba biloko abomi ndeko na ye ba ndeko mususu omona soki ndeko na makaza ina mbongo te ba yini ye poka ka yaza na mbongo te ba yini ka abo ka papa opoza na mbongo te misusu po omona ba dinga ka di kamono so po ba sana kata famille il faut ka contribution zala soki musu alobi ke na sana moyen te bango so bakomi kotonga e po okuna alobi ke azali na moyen te. Est-ce que yango ezali amour? Est-ce que amour na bolingo amour ezali ke to salisana ta musu soki musu azali na ngote comprendre ke wana azana ngote mais et non que ezala haine mais bandeko tozali kotaba na haine jalousie to mona ki pe ndenge Caïn abomaka ndenge abomaki ndeko ne Abel à cause kaka ya jalousie tozali komona les choses qui est vrai oh tozomona on a 20e siècle oyo OK ba congolais baza ko boma bango plus que même holocauste juif likolo nini ba frère na biso moko bandeko na biso moko bazali ba se comploter contre ba étranger ba na kata mboka pona ko teka mboka na bango bandeko na baza ko kufa butu na moi na ba Ituri batu baza ko kufa na ba Bukavu batu na ba Beni batu baza ko kufa mais bazali ko mona ngo neti baza ko mona te ba préférer bandeko na bango ba kufa mais bango nini baza ko wele kaka balia ba bien na bango bazo wela kaka richesse oyo ezali ka pona libumu na bango bazo mona man ebembandeko elali bibemeza ko lala mais baza ko mona ngo pamba na misu ezaka ndenge mo poni ni en bato baza na amour te bato baza na bolingo te. OK biso na mokili il fallait toza na bolingo Jésus nzamba kitaki Jésus na croix à l'accès sur l'amour sur la croix. Pourquoi amour entre ozana ngote na kati na biso? Pourquoi amour entre ozana na prochain te na ndeko o aza pembeni na yo te to na camarade pona ni to ozana amour wana te pourquoi haine jalousie ko yina na ko fingana o bona mutu musa ko fana ka boye ozo finga ka ndeko no pour rien ozo finga ka camarade pour rien asale lo kote ka ko finga poni ni lemso alobi vérité moko bo likolo ya vérité ya Joseph ya ba révélation ba songe azai kozwa yango ekotsaki haine. Il y a des fois na mokili pe
soki oza na makambo no omoni ozosala vaut bien kuta ose taire pourtant mosusu yo oza koconfie yango na mutu yokanisi ke mutu wana akoapplaudir bozwi na yo nzoka akotisi de haine na kati ya motema c'est mieux kuta oloba na yo te so oza na likambo na yo kamata yango partage na nzambe na lola nzambe oyo ayokaka makambo na biso oyo matoi na ye ezali sourde te okamati makambo na oconfie yango na nzambe e non na moto ya mokili mpo moto oyo boza kolia na ye oyebi kati na ye te tam si ozomona apparence na ye ozomona ye motu malamu ozokamata makambo na yo ya vie na ye oza kolobela ye tam si ozolobela baprojet na ye baprojet oza nango me oyebi makanisi ye azali nango te tala mwana oyo Joseph bateki ye na bandeko na ye mpo na barévélation basonge oyo ezali vraiment réel o nzambe na lola azali kopesa na ye ye aza kopartage ngo na bandeko na ye bakamati ekuti bapesi ye kombo le faiseur des songes so bamoni kaka aza koya tala mutu oyo alotaka toujours ye wana aza koya bakoti mitema mabe bayini leki na bango baboye kaka boye mais oyo partage oyo totangi lelo mpo toza na temps mingi te lokola na bandi na retard ezali première partie nango tokocontinue histoire oyo ndenge Joseph akende kovivre na kati ya Egypte ndenge vi na ye ezalaka na kati ya nani na famille royale wana ndenge bavandisaki ye tokocontinue yango mpo toza na temps mingi te ndenge Potifar avandaka na ye ndenge alingaka ye tokocontinue yango dans 2 semaines suite nango ekozala bandeko na ngai nakolo babino bien aimé dans le Seigneur kati ya biso bato mitema na biso moto ayebaka yango ezali kaka nzambe apparence ya moto ezali douteuse soki oza na likambo no na mokili il y a 2 fois il faut soki oza na baprojet noza kosala omonike baprojet oyo ekoporte yo bonheur il y a des fois faut que se taire kolobaka makambo na yo ya vie te mpo oyebi mutu nini ozali koconfie na ye te soki bana ya libumu moko bakende koteka ndeko na bango bazaki na bacomplotaki bazwaki makanisi ya kokitisa makila ya ndeko na bango bongo oyo azali camarade nde akoapplaudir akoza na esengo ya bozwi na yo bana ya libumu moko baza na amour te bongo camarade nde akoza na bolingo camarade malamu na vie ezali nango kaka nzambe oyo abombaka biso soki oyebi bato oyo po te oganye moto oyo azali na monde ya molili bato oyo baza mitema mabe oyo bazwaka toujours makanisa kosala bandeko mabe oyo bazwaka toujours makanisa koboma oyo bazwaka toujours makambo ya haine jalousie kosala famille mabe kokanga baninga kofrene bavie ya bato kokanga bavie ya bato koteka bavie ya bato wana mpona kosukisa bango il faut kaka olenga ozala mutu moko oza na esprit de prière soki ozali mutu moko ozali veiller vraiment na prière moyen molimo wana ya mabe wana ya baprincipauté wana ya bondoki na yo kasi jalousie ezali ndenge moko na bondoki mutu azali jaloux azali ndenge moko na mutu azali koloka eyali te kaka ke mutu apumbwaka kaka nde ye nde sorcier po ntango yo oza deja na makanisi ya mabe ya kosala mutu mabe ezali deja bondoki po mutu azali na motema ya malamu jamais akokozwa makanisi ya mabe mpona kosala mutu mabe akozala même pas na makanisi wana azala toujours na fruit ya bolingo akolinga toujours malamu ya ndeko na ye tala makambo oyo elekaki na histoire ya Joseph mais ezali na continuité po toza na temps mingi te na bandaki na retard continuité nango ekozala dans 2 semaines nakoya avant po tosilisa yango bandeko na nga tomibatela toyeba kose taire il y a 2 fois faut koyeba kofrene munoko so osala problème na yo il y a 2 fois bomba ngo mpo na yo moko soki bana ya famille moko baza komibomana bongo mutu aza ya libanda akoboma mpe facile tozomona yango osomba eloko na yo nde bisusu na omona le bisusu bana ya libumu moko oyo kuna le bisu asomba eloko oyo oyo kuna mpe alingi kosomba yango concurrence esprit ya concurrence eza mpe kaka motema mabe eza mpe kaka jalousie olingi koapplaudir bozwi ya moninga te fo kaka critique tala ye kutu bakritiki kaka mpo na nini motema mabe boye
babiloko oyo tozali kosala na kati ya mokili oyo ekotikala nango eza nango na ntina moko te eza nango vanité de vanité tozala na amour mpo lobi na lobi to oyebi sor na yo te esika yo kokende oyebi yango te bon sikoyo na conclusion na ngai mpo toza na temps mingi te tokokontinue yango ndenge akende kovanda na ndenge Potifar parce que bandeko neta bateki na baismaelite bango mpe bacommerçant na bakende esi koteka ye na Potifar donc mwana akomi na ye kaka marchandise bateki na mutu mosusu na groupe ya bato mosusu basombaki ye bagroupe ya batana misusu mpe lisusu bateki ye lisusu epai ya mutu mosusu bateki ye na maboko ya Potifar Potifar oyo azalaka officier ya haute rang na Égypte oyo azalaki kotravaille azalaki garde ya maison royale tokotanga yango continuité nango ekozala semaine prochaine tokoyeba ndenge nini avivaki na kati ya esika wana histoire oyo tellement etushenga mingi histoire ya Joseph esalinga peine azemada ke naza na bana fo baza na bolingo soki bana baza na bolingo te between bana oboti bana na yo siko bana baza na ba haine na kati na bango ta mosusu baza kosala complot moko mpona kosala mosusu mabe eza vraiment pasi etant que parent etant que maman esalinga pasi bana ya libumu moko fo boza na bolingo ata bobotami libumu te bacousin bacousine fo bolingo ezala bacamarade oyo nzambe atiaka biso na bango na mokili ezaka pas pour rien nzambe akutaka mutu na amitié nyonso nzambe asalaka ezaka na ntina alors pourquoi koyina ndeko na yo oyo nzambe apesi yo ki amitié ke bokutana yo koyina ye kaka pamba boye ezali malamu te amitié nyonso tokutanaka nango na kati ya mokili ezaka toujours na ntina il y a toujours quelque chose derrière yango c'est pas par hasard que nzambe akutaka mutu na vie na mutu boye alors soki yo nzambe apesi yo mutu boye pembeni na yo yo oza na motema mabe mpona kosala mutu wana mabe ezali triste jalousie ezali ndenge moko na bondoki message na ngai ya butu ya lelo ezalaki sur la jalousie histoire ya sur Joseph na bandi biso nyonso toyebi histoire na bino na ngai bandeko na ngai oyo bozali kotala nga boyebi histoire oyo malamu eyali histoire moko eyali mpasi mingi mpo toza kovivre yango ntina vie ya lelo ya ba 20e siècle oyo histoire ese repetaka tozali komona yango mona bana ya libumu moko balobanaka te soki otali eloko bawelelaka eyebani te jalousie kaka ndenge bandeko ya Joseph bake oteka Joseph likolo kaka ya basonge likolo nini azali béni un enfant béni papa na bango alingi ye alebaki koteka ndeko na bango eza mawa ezali triste ezali mawa bandeko na mokili totambola na bolingo toza na bolingo na conclusion na ngai nakokende na Ephésiens 6 verset 12 elobi boye ezala fungola je lis au nom de l'Éternel Ephésiens 6 verset 12 elobi na biso boye sorry elobi na biso aboye elobi je lis au nom de l'Éternel elobi car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre la domination, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans le ciel, dans le lieu céleste. C'est pourquoi prenez toutes les armes de Dieu, afin de pouvoir résister dans le mauvais jour et tenir ferme après avoir tout surmonté. Omoni denza balobi batu wana ya mitema mabe wana batu wana oyo musana bango babandoki wana bato bazali nani ba esprit de l'air ba prince de l'air ba principauté wana bandoki wana bato bazaka na mitema ya jalousie mitema ya mabe okolite loko ezali likambo ya molimo yokolite na bango na molimo te okolite na bango na chair te okolite na bango na santé okolite na bango kaka bato okolite na bango na esprit ya bonzambe okolite na bango kaka na kati ya liloba ya nzambe faut tozala ferme na kati ya liloba ya nzambe liloba ya nzambe kaka mute kosunga yo il faut koyeba kosimba bible soko oyebi kosambela bato wana okolonga bango makila na Yesu ekodomine bango bato bazaka mitema mabe
o bandi ko faire écoule ko kitamakila ya bato bandi ko boma bato bandi ko sala ko teka ba cher ya bato bato wana il faut ko lite na bango na kati ya liloba ya Nzambe lokola Nzambe azali esprit bango pe monde na bango ya ba principauté wana ya esprit de l'air bango pe ezali esprit faut siko esprit ya molili totala soki power nini ezali o ekolonga na esprit ya lumière na bazi mutu ya lumière mutu akolonga esika ya molili poso tobi ke tozo ya lumière totia lumière na esika ndako ezali na molili so kotisi lumière kaka mutu ezaka dominante molili jamais eko dominer lumière alors bato wana ba principauté wana bato ya mabe wana esprit de l'air bato bazali ba prince ya monde oyo toko gagner bango kaka na liloba ya Nzambe bato o ba vivre kaka na molimo ya jalousie ok po akele kosala ndeko ne mabeta msa kota na molimo ya banganga to nini yoko kwesa nganga wana kaka na liloba ya Nzambe yoko kota na kati ya plan na ete soko moni ndeko azali mabe na yoko kota na kati ya plan na ete yo simba Bible kendene kaka na liloba ya Nzambe mabolongo no ezalaka kaka na se yo priara pa ya Nzambe Nzambe nde ako changer motema mabe na ye yo ko kedete ke okota na complot na bango yo pe okota kaka na ba jeune na bango ya batabite mabe wana to ya ndeko na motema mabe yo poko ma motema mabe non yo ko bunisa molili na molili te yo luka o dominer na kati ya lumière et dominera toujours esika molili ezali yango na message na conclusion na tokei na Ephésiens 6 verset 12 nabandi asuki na butu ya lelo na isika wana message na butu ya lelo ezaki sur la jalousie ozali ko vivre yango jalousie ozali ko mona yango bana ya libu moko balingani te ba cousin ba cousine balingani te bazali ko bomana so otali kabango ba welela ke yebani te mutu paza na ye millionnaire te donc yebani nango te mais bato baza ko bomana so otali si bakambo ezoleka na Congo ba étranger ba komi ba multimillionnaire basali ba mbongo mais congolais moko mukolo mboka azali na mbongo te muke baza ko pesa bango ba mieti muke baza ko pesa bango bazo teka lisusu ka bandeko na bango baza ko boma lisusu ka bandeko na bango mais ba o baza ko lia ba richesse baza na bango ba étranger mais bango na bango bana mboka baza na bango na eloko te muke baza pesa bango ba étranger ba komi ba milliardaire toza ko mona ba chiffre baza ko pesa nde toza ko mona likolo nini ya mboka na bino moko mais ba préférer na bango ba teka na bango ba ndeko na bango Congolais za ko kufa lokola nzinzi baza ko bome butu na moi likolo nini ba ndeko na biso moko propre ba teki na bango mboka ezaka ndenge moko ya histoire pe ya Joseph ezaka pe ndenge moko na histoire izo se passer na kati ya ba famille ezaka pe ndenge moko na histoire izo se passer na kati ya Congo o ba ndeko na biso moko ba Congolais ba ndeko na biso moko propre moi groupe moko ya mukie kaka boy ba yokani na bango baliaka na bango ba mbongo na bango ba renyaka na bango entre temps ba frère na bango na ba mama na bango na ba koko na bango ba groupe ba Rwandais ba Ougandais baza ko boma ba Rwandais ba Ougandais ba comme ba riche mais ye Congolais aza ko kufela ka ba mieto baza ko pesa bango OK biso moto za ba kolomboka il faut aussi mboka na biso baza ko yebisa bango babi que bokoki ko kende na élection na ba étranger te mais ba yoki na bango te ba préférer ba kende troisième fois yango tozo ke na élection yango to sala ke élection mususu ya 96 o ezalaki ya Jean-Pierre Bemba a gagné qui azwaki poste ngote et kolekasi le fait papa na biso papa Etienne a gagné qui a fandi pe de bonga ngote siko ya troisième na ebite batu wana ceux qui ba ko gagner na isika na ebite o baza ko mona ke be étranger le ke biso soto telema toza na liloba moko etant que bana bakolo mabele tolo bake toko kende na élection na étranger te to bima na kati ya parlement toko esa yango biso mo bakolo mboka sima to sala choix na biso après ya élection mais bali ko yoka te lokolo bazana bango bambuma mabe bazana bango bilimo ya mabe bazo mona na bango bato bazali ko kufa pona bango bazako sepela bazako tonsa ba banki na bango na balibumu na basi na bango na bana na bango ba préférer d'autres congolais ba souffrir yango makambo kaka oto zako mona makambo ya mitema mabe makambo ya ba jalousie
bandeko na ngai na banza message ya butu ya lelo epamboli ndeko moko quelque part na banza message ya butu ya lelo esosoli nga na yo ndeko mpo biso tu toza kovivre bamakama toza na bafamille tomonaka ozomona na bafamille mais ozomona amour mpenza eza vraiment te amour mpenza du prochain eza nango te mais ozomonaka bato bazovivre na hypocrisie moko boye bahaine moko boye non c'est pas bien bana nzambe tokovivre na bahypocrisie te linga ndeko na yo ndenge oza komimonisa image no libanda mimonisango mpe na kati na yo. Pour les dieux qui sondent le rein et le pensée, nzambe o na lola ayebi kati na biso bato ntango yo ozovivre na ndeko no na ndenge ya mabe oza na jalousie na ndeko no nzambe azomona. Ça ne sert à rien ya kozala jalouse tozala na mitema malamu na bandi boza béni na samedi ya lelo ezali ngai ya bino évangéliste Nicole Maha ya Vision Céleste Ministry oyo ezali basé na London na North West London na précisément na Barnet nde na kopesa bino message ya butu ya lelo na bandi tokobi na suka lobe ezali dimanche na bandi bino so bopambwami na message oyo Saint-Esprit apesi na kati na biso na bandi kosenga merci na molimo mosantu apesaki nga message oyo tika te kombo na ekubisama kombo na esanzolama nasengi ye merci na message kitoko apesi biso ke bato batika kozala mitema mabe tozala na jalousie na bandeko te tozala na motema ya malamu linga moninga na linga prochain na yo lokola okomi linga yo moko na le 10 commandements ya nzambe eloko eleki amour ezali te eloko eleki aimer ezali te nzambe alobi na biso ke tozala na bolingo yango nakitiaki Jésus na croix so tozala na mitema mabe ezali kaka te ndoki azali kaka te ndoki azali kaka ndoki apumbwaka te bato nyonso bayebi ke sorcier non oyo babengi na anglais soki witch non ndoki mpe azali moto azali na motema mabe oyo andimaka jamais bozwi ya ndeko andimaka jamais bozwi ya moninga bandeko mutu mosusu azalaka ye kuta azolakisa nini eloko ni aza na azomona ndeko wana azali malamu me aza kokitisa ye kaka eza malamu te totika biloko wana toza na biso bapassant na kati ya mokili oyo nyonso tosalaka ekotikala na yango eloko eleki bolingo ezali te toza na bolingo tolingana toza na moko sincère kaka yango nde nani naloba lelo et puis bato wana oyo ya monde ya ténèbre wana baprincipauté wana d'esprit de l'air wana tokoganye bango kaka na liloba ya nzambe liloba ya nzambe moto ekoprotege oyo ndeko na ngai ta mosu ndeko wana ningaka kokotela nzela ya molili akomona yo te soki ozali couvert na kati ya makila na Yesu akokoka kozwa vi na yo te soki obibombisi nzoto na yo na kati ya makila na Yesu tosimba bible toyeba nzambe nzambe oyo azali réel nzambe oyo aexistaka azali vraiment azali bandeko na nga soki oyebi nzambe okomona bamakambo mosusu nzambe akolakisa yo babituma misu ya butu na moi oyo bato bazala kobundisa bandoki oyo bayaka kobundisaka bato na babutu okomona bango nzambe azolakisa yo nzambe aza kolakisa yo mpo na nini parceke ozali close na ye mpo na nini parce que osambelaka obelelaka ye butu na moi ye mpe akotika yo te akotika jamais ozala aveugle soki likambo ezali koya akolakisa likambo ndenge ezali koya nzambe akotika jamais. Alors tant nange ekoki tokomi na ntango ya suka na badi kosenga merci na bino nyonso bolandika na butu ya lelo na pamboli bino na pamboli bandako na bino makila na Yesu eza na kati na bino bandeko na ngai bosimba bible tokodomine baprincipauté wana kaka na liloba ya nzambe makila na Yesu mutu ekodomine bango eloko mosusu ezali te mutu takosa na pamboli bino yo mutu olandika na butu ya lelo ozali ya kopambwama Vision Céleste Ministry ezali oyo ekamamaka na mama Nicole soki olandaka émission na nga butu na moi olandaka nga chaque 2 semaines yebaka evi na yo ekotikala kozala jamais ndenge ezalaki hier believe me nayebi likambo nazali koloba nzambe akosala na kati na yo eloko nyonso oza nango posa tia maboko na se ndeko na nga belela nzambe nzambe akoyoka yo Dieu existe yango kaka oyo conseil na koloba na pokwa ya lelo na badi kotika butu ya lelo na kati ya makila na Yesu eza na kati ya bandako na bino
makila na Yesu pe accompagner biso nyonso accompagner nga pe retour na nga na ndaku makila na Yesu vraiment batela bino ezalva na kati ya bandaku na bino pe amour rene na kati ya bandaku soki ozaka na problème na ndeko na yo en tout cas pardonner ndeko na yo linga ndeko no kozana na problème na ndeko na yo te to camarade te kozana haine te pour ça ne sert à rien on est des passants na kati ya mokili oyo nyonso tosalaka ezali nango vanité de vanité ekotikala mais bolingo yango nde komema yo na lola yango nde kovanisa yo pembeni ya Jésus Christ po te ye azali kaka fruit ya bolingo nasengi bino merci lobi ezali dimanche bovanda na bandako te boluka esika itonga ya malamu ezali bokende na baeglise bokende yoka liloba ya nzambe na pamboli bino tokutani encore dans 2 semaines na kozala awa continuer histoire ya Joseph oyo ezali première partie nango tellement histoire yango na sepeli nango mingi po ezali bamakambo oyo toza kovivre ti lelo na bagénération ya lelo toza komona makambo wana na kobetela yango encore sete na dans 2 semaines tokotanga yango ndenge akende kovivre na kati ya famille royale ndenge bayambaki ye na Potifar ndenge asombaki ye tokoyeba yango next week na bénir bino na bénir ndeko nyonso atali ngai makila na Yesu eride na kati ya bandako na bino nalobi na bino sikoyo babai natiki bino na butu ya lelo bolala bapongi malamu tokutani na bino next dans 2 semaines tokutana na bino dans 2 semaines nzambe aleka na kopambola bino amen.